na bino bato nyonso oyo balandaka ngai les grands maîtres spirituels Fumu Mbuta Kiyam. Nazali awa mpona kolobela bamama oyo nyonso bakomprenaka makambo te. Sujet oyo ngai nayeli ezali ya bamama. Bino bamama, papa azwi yo, abali yo, atie yo na ndako. Nyonso oyo yo oluki bapesi yo yango. Osengi mituka, bapesi yo mituka, basombeli. Osengi bandako, bapesi yo bandako. Nyonso oyo osengaki bapesi yo. Parce que lobi toyoka ba video ebimi bakangi yo na mutu moko songolo ko bazoloba Balthazar, so Balthazar. Parce que Balthazar yo keluka. Oyebiteke yepe azana mwasi na ye. Oyebiteke yepe azana mwasi na ye. Parce que tala ndenge ya sambusi bino ba mama. Ba mama bosili Valère. Bosili Valère. Ah, non comprendre kate. Omoni spiritualité eloba boyo. Mama soki azana ndako, deke azotambola na bosembo, papa akozala na ba, akozala na plus de chance ya kozwaka chaque jour po yo mama na bana balia. Uzomona tango yo mama na ndako komi deja kotengama. Wana ozoluka liwa ya papa to ozoluka bomo ya papa. Ozoluka kozwa ya papa to pe ozoluka kokwea ya papa. Mama, photo yebaka. Namoni batu ba publier, batu balobi. Mais ngai na sepelite. Na sepelite, na kangaki munongo na kangi munongo na bite, fona ya na ya kolobela bino. Oyo ezali les grands maîtres spirituels Fumu Mbuta Kiyam. Oyo nyonso akosepela na conseil nanga, a contacter nga na WhatsApp. Numéro nanga ezali +243 89 14 21 906. Nalobi +243 89 14 21 906. Wana bo contacter nga bozala décité. Eba mama. Tala eloko oyo bino bosali. Bosisi valeur ya ba mama. Bino bobotaka biso. Bino bokataka biso na bandako. Bino bozala responsabilité ya ndako. Papa na tongo abimaka na ye akelukela bino. Donc ndako mobibetika laka ya yo mama pe ndako ezalaka ya bino ba mama na bana na bino na ndako. Mais comment c'est possible papa zo se pulmoner ape ayebi ke asali nyonso pona yo? So oyo kenai ko luka ezali nini? Oyo kenai ko luka ezali nini? Umoni yango balobaka kolia na mwasi eza kolia na ndoki. C'est pour ce que là balobaka boza bandoki. Na makambo oyo bino bozosala. Pe oyo bino bosalaka. Baninga na bino ba oyo bazotala bino. Yo kansi bazana esengo. Bazana esengo te osambusi dignité ya ba mama. Ba mama bazali susu na valeur te. Ba mama bazali susu na valeur te. Parce que bino ba mama bana obo bota bokoyebisa bango nini? Bokoyebisa bango nini? Mama. Ngai nazala les grands maîtres na yaki kaka pona kopesa conseil oyo pa ba mama. Pe nazoloba na zali na promotion oyo ezali awa, ezali promotion ya grimoire magique, comporte-monnaie magique, nazali na promotion ya valise magique, mallette magique. Pe oyo nyonso azali na bosinga ya multiplication. Azali na mbongo na ye azala posa ese multiplier po asala ba faire na ye oyo azala na ngo posa. A contacter ngai aozala décité. Na lobaki numéro na ngai ya WhatsApp ezali +243 89 14 21 906. Bandeko. Boy yo kana makambo oyo. Pe botela biso likambo oyo basi basali ba mama na biso basali. Ozoke bimana mutu oyo azaba bakekanga na ordinateur na ye. Plus de 400 vidéos. Plus de 400 vidéos. 400 te meza plus. Donc plus de 400. Mama, boye bisanga nano. Makambo oyo baninga na bino ba mama basali.
eza eloko oyo epesi esengo to eza eloko oyo epesi mawa. Osambusi nzoto na yo mpona biloko ya mokili, mpona materiel moko boye oyo eza ya mokili. Bamama toyebaka nini tokoki kosala. Mpe nazo annonce na bamama oyo bazali na bosinga ya retour d'affection, mpe bamama oyo balukaka mabala babalaka te, oyo balukaka mabota babotaka te, mpe oyo bakonservaka zemi, me zemi wana ebotamaka te, esopanaka kaka. Akontakte ngai le grand maître spirituel Fumu, akozala desi te. Nalobi akozala desi te. Na ye mpo nasala démonstration te, na ye mpe awa mpo nasala eloko te, me na ye koannonce makambo oyo esepelisi ngai te, oyo bamama bauti kosala. Nasepeli nango te, yango omoni na ye kobeta se te. Ngai le grand maître spirituel nalobi oyo nyonso azali na ndako ya libala akoluka kokende kosala vi libanda. Ngai le grand maître spirituel Fumu Mbuta Kiambo nalobi bakokangana pe mobali wana yokuta bino ava bofonga mafo mobali wana aya, mobali ya ndako wana fo aya. Epuis pe yo mobali oyebi ke oza na mwasi na ndako oke kolinga libanda, yeba ava bofongama mwasi pe oyo ayo ya ndako esengeli azala. Donc bino mibale yo koto mwasi no fo azala, ye pe kuna mobali na ye fo azala. Soki baza te bokotika ofungama te, bakofilme bino po bomoni kofilme nde eza bien, bondimaki bafilme bino epa bataza mutu oyo azali na mwasi na ye na ndako pe azali na bana na ye. Yo pe mama ozali na mwasi, ozali na mobali no na ndako pe ozali na bana na yo, me ondimi kokesala ekobo na mobali mosusu. Yo pe mobali ondimi na spiritualité existaka te. Oyo bosali bozani etumbu oyo bancetre bakopinir bino. Nzambe ya likolo akopesa punition ya makasi likolo na bino. Oyo nyonso azali na posa ya kozala na promotion na musala na bango, to pe oyo azali na poto alukaka mikanda azwaka te. Oyo nyonso pe basalisa bavisa bapaseport bakoma na baéroport, bilongi na bango ebima te, bilongi echanza ekoma ya bakoko. Yo koko elongi na ekomi ya jeune, yo mwana mwasi elongi na ekomi ya mibali. Bokontakte ngai bokozala desi te, à travers bancetre nyonso eza possible, bokozwa yango na ngonga moke. Message nazalaki nango nalobela bino eza kaka oyo namemeli bino. Bobosana te kokontakte ngai, nalobaki numéro na ngai ya WhatsApp ezali plus 243 89 14 21 906. Wana bokozala desi te, bokozala desi te, bokozala desi te. Merci beaucoup.